Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue à suivre cette nouvelle émission. Bienvenue, Koya, tout décrypté et longo. Euh, émission Nabiso et Asika, il y deux billes à semaine. Les lots, le 3 mai 2024, depuis l'Est de la République, sur Congo Live Télévision. Nous vous disons merci, Nabino Bozolanda Biso, depuis Mbandaka, merci Nabayeyo, Basolanda Biso, depuis Kwilu, depuis Kwango. kongo central bozali ebele bozolanda biso na bandundu bozali ebele bozolanda biso na chopo kinshasa boza ebele bozolanda biso na katanga pourkuipa bayei e nyonso bazolanda oh, oh, biso oh, depuis gimena tolobi matondo mingi na bandeko oyo baza na kati ya république démocratique du congo depuis la province du sud kivou ville ya boukavou pourkui teritwire ya rouvira na bandeko na biso tolobi matondo mingi na baye nyonso bandima kolanda congo live television so na baye nyonso bandima kowa mpo na république démocratique du congo avan tobanda emissio na biso ya lelo tokei kopesa biso mpe basalutatio ebele mpe matondo mingi na basoda nyonso ya frdc force armée de la république démocratique du congo bayei nyonso bazondima lelo eke parti ya mboka oyo ekatana te epi iinegirque recupere rubaya bazosine lelo bazogire kekorecipere abunagana tolobi matɔndo mingi mpe na, -na basoda nyonso oyo bana-mboka bacivil com bamilitare bango nyonso bazomanifeste bonne volonté na bango bonne foi na bango pourke lelo mpe tókimia ezonga na kati ya regio este na debu ya semaine lelo toza na makambo ebele ya kolobela menini oyo tokolobela na ebandeli tokolobela makambo oyo -e eyokamaki lobike au-delà y'a bah tentative oh yo y'a bah rebelle du 23 y'a colling à base cité à Kanyabayonga, bayonga na début à semaine l'ello toujours la rébellion du 23 a failli et c'est l'effort de ceux qui contrôlent jusqu'à présent cité wana y'a kanya bayonga ceux so, qui toulungi touloubela wane cause la première point oh yo touloubela l'ello et les affrontements qui se sont déroulés hier na ngamba ngamba y'a re... it ya kanyya bayonga boza ebele bozomituna eske rebellio wana ekolonga lisusu te bozali ebele bozomituna eske presence oyo ya monusco ezalaki signyale depuis le samedi da sette cité eske ekosala eke site wana ekwea te 2p a biso tokolobela oyo rancontre ya gimwandi ya vita oyo aza lelo ministre aa ya defanse bazalaki na rencontre daprès basource ebele ná baimage oyo ezotambola sur les réseaux sociaux bazalaki na rencontre na ancien ministre oyo ya defense azali jean pierre bemba ngobo bazalaki elongo tokosala mpe tosimbela wana mwa moke epuis adela desa tokosukela na babombardema oyo frdc eefectuaki kozal ya yambo oyo esalemaki jdi O mu koloboyoka ki deke telema qui po esa ba bitumba so samedi babila elo kwana ka to pesa sabino ak pe ba yo basala lobby lobi lobi dimanche le 2 juin 2024 donc ezana makambo ebele le ka sur les lignes de front ezana makambo et ezole ka ezana makambo ebele o munguna zo recevoir aujourd'hui mais il continue a santete monguna akontinue kotia mobulu monguna akontinue kosala uh, organe na ye azotiango liboso pour ne jamais accepte pourke andimaka jamais kelelo tolobi kuna bitumba oyo ezosalema ye aza kaka perda ye aza perda ma azondima te bienke azo okipe basité mokomoko mo na kati ya mboka na biso bienke bazoyeba baminere mokomoko mo na kati ya mboka na biso bieke bazofaire taxe bataxe bazoluna bazosala biloko oyo esengeli te básala il falai barespekte mikano oyo yakoloba eke soki bozsala bitumba soki bozosala bitumba koza bato oyo bazo anticipe na bitumba te oyo bakozala jamai bavictime ya bitumba ma eza eloko oyo tozotala te yango ekozala makambo oyo tokolobela mokolo mwa lelo bandaki bozofanda na bino trs bie mpoketokabela bino basango ya makambo oyo ezoleka Tobanda, le dame, je monsieur. Après, bitumba, journée mobimba, calme, moko, et zra ki observe Napo Kwaya lobby. Wana toujours lobela, eza katia rira, rira, le ya kanyaba yonga. Après des violents combats qui ont opposé toute la journée euh, euh, fin de semaine, alors lobby, les FRDC au rebelle di basource na biso na kati banda, ba ba li, ba ba ya région elobi depuis semaine ebanda barebelle balingaki bazwa controle ya commune stratégique oyo eza en teritware ya lubelo ma esimbaki te bapositio mibale ya ba m23 oyo eza situé moko na bolindi na mosusu ma ma na maisafi esimbamaki mpe ezalaki pilote na ba, eh, ba, ba, ba frdc oyo barebele ya m23 bazalaki kotente koavancer ver kanyya bayonga ma arme esalaki manso oyo esengelaki esala pour arete pour stope avance na bango boyebi ndenge boyebi balingaka bázwa ba, kaka ba, basite oyo eza strategique lelo tozobelela lelo tozoloba lelo tozosenga so, koloba epai ya bakonzi makambo oyo esengeli esalema epai ya bakonzi makambo oyo esengeli esalema donk so lelo balobi básala makambo bakosala bako yangoyo ndenge nini soki lelo balobi básala makambo bakobanda ndenge nini ce pourkui e frdc oyo ezali na kati ya congres wana le vrai wazalendo le resista patriote wazalendo baoyo bazali na kati ya kwin wana tosi tobeleli bango koyebisa bango eke soki monguna azwi deja cité stratégique oyo kanabayonga commune rural oyo ya kana bayonga, bayonga. soki monguna azwi yango deja ekozala un probleme sérieux pourkui koza, koza bato ebele oyo babima vichumbi koza bato ebele babima kiulu kikuku bwalanda baza ebele bakima na ba aglomeratio na bango voire meme na bakongre ebele siko bakimela wapi kanyabayonga kanya bayonga lelo ekómi sirpeplesco bato wana oyo bakima wana so monguna azwi makasi ya kokɔta na kati ya site wana cestdire akoya nde kobuma bato wana epui les affrontemen ne vo pas sedéruler le temps que bato wana bakozala na site wana parcqe le rebelle orox toujours tendance a larguer lebombe sur la population raison pour laqele lelo ba frdc bazosala nyonso oyo esengeli básala Le frdc bazomuyeba mayo na bango pourque le rebel nesapproche meme pas de kanyya bayonga parcqe soki amiaproche de kanya bayonga facilemet bakolarge babombe ntina cite ya kanya bayonga e se, e se la population qianseraa victime batantaki lisusu lobi sanapateni baza sana na 15 kmèe na site wana bafrdc lelo tozodeplore koloba basala nyonso pourque barecipere bamboka nyonso oyo banguna bazaki baokipe mosika mosika ya kanya bayonga basala nyonso pourque aujourdhui la diaspora econtinue kozala fiere na bango parceqe bakozala fiere na bango osilote bazocontinue te nousavo toyebi bainformation ezoya dasecuin ke bazobeta nyonso encore ierio lancé lesafrontemet pour stope pour areter tentative oyo ya monguna monguna azolinga lelo amiempose ami likoló ya mabele na biso ma tolobi nano matɔndo mpo na ba frdc oyo bastopaki encore 1nm fi tentative ya monguna ya koavance alor 2me point oyo tozolobela adela ya baafrontema oyo ezalaki signale lobi dans le territwire de, de rouchuru adela ya baafrontema oyo ezalaki signale lobi entre les rebelles u123 frdc kiso souteni par le wazalendo e ne sorei pas dire ici azalentour ya site akanya bayonga mei na directio ya kokende na site akanya bayonga a 15 km odela eloko wana nini ba frdc basalaki ezalaki ad samedi ba frdc balobi te makambo wana ekosalema te esengeli tomi imposé barebele bazalaki na ba réunio na bango na kati ya baposition na bango epis de vraies informations vena daleque signal que ezalaki baoficier cestà dire parmi les rant de m23 les officiers seso retire baoficier bamiretiraki bakei si mosika kokende kosolola likolo ya bastrategie oyo bakosala pourke bazwakanya bayonga et cependante seson retiré ke le drone ya frdc ereperaki bango epuis plus ya banyonso oyo bozota na baimage wana bango nyonso ndenge bazalaki personne dentre e ki asirveki ata motu moko te na kati na bango oyo abimaki na kati ya bombardema wana cestàdire les officiers nyonso wana bakufaki je merapele alor de eo ya floriban <coughs> stori oyo alobaki ke plusieurs officiers ya rgf bazosila na kati ya est ya république démocratique du congo mai kagame ne ve pas accepte sela mais kagame ne vepas avoue sela baoficier wana bakufaki ekei mosika les officiers alors bayeyo usbatindamaki lobi lobi cela se effectue le samedi le dimanche lobi batindaki bamosusu bamosusu pe bakendaki na aglomeratio mosusu pour planifier ils on eté ausi repére epuis batumbamaki ndenge esengelaki nous voulons voir cept armée activ coma tolingi tomona arme wana ezala, ezala toujours sople sote les premier Ils toujours souple pour suivre l'ennemi. elle a toujours souple voir en avant. elle a toujours souple étaler la aigle. Et puis avec ça, nous osons croire que l'ennemi sera désinstabilisé. Parce que si on se donne, si on continue dans le rythme, tu que dissiper Bitumba et aussi là. diaspora, peut-être, ba y a place vous n'avez aucune idée de ce qui se passe sur les lignes de front. Vous faites les analyses, vous faites les commentaires sur base de ce que vous entendez, mais vous ne voyez rien. La réalité sur Terrain, c'est une autre réalité. Et aujourd'hui, s'il faut le dire, nous n'avons que le choix d'accompagner les FRDC. De nous révolter contre l'ennemi. esengeli totia pression pourque bitumba oyo esila parceqe si dabord nou tomoni yango lokola sen responsabilité de gimoinde ya vita tomoni yango lokola eza responsabilité ya khristia ciwewe tomoni yango lokola eza responsabilité ya felix antoie tsekedi ne sacha pas que ceousi notre responsabilité cestàdire bitumba ekosila te senukialo metre une pressio sur ses autorité pourke bitumba oyo esila se biso nde tokoakompanye na bapla na bango seno biso nde tokoakompanye bango na baidee na bango bakonzi nini eza idee pourke bosilisa bitumba tokozwa ngo te ostepa s vt nou bakosunga biso te bakoyebisa biso te meesengeli totuna bango kelele pla oyo bozoloba lelo pourque bosilisa bitumba dune manière définitive esengeli bosilisa bitumba mais plane eza nini plan eza nini nini bozobanza lelo eke après félix antoin chsekedi que pourque bitumba oyo ezonga lisusu te nini bozo prévenir c'est ça voye les idées kuifaut se demander Parce que nous ne voulons pas que, après tu sais qu'il y a des zonga. non, ce n'est pas ce que nous voulons. Mais nous voulons que s'il y a un résultat qui doit être accompagné peut-être par le mandat de Félix, c'est la fin définitive de la guerre au Est. Mais Sengai Tommy associé à Katia Makamboana, les autorités ne viendront jamais nous le dire sans qu'ils ne voient notre volonté de faire. Vous ne voulez pas d'abord soutenir les fards Vous critiquez les fards matin, midi, soir. Et après, vous recevez quoi Ozozozo est l'autre côté. Ozozozo est l'autre côté. Ozozozo est l'autre côté. Mais lorsque tu au côté de l'imacambo, tu ne qui est le problème. Tu ne pourquoi est-ce que bitumbezo Mais aussi Mais si tu es comme ça, wana es un peu plus de temps. Tu es un Ah, plus C'est-à-dire oublier que tu es un toza na presqe même problème insécurité tovivre yango biso nyonso ozala na kinshasa ozala na bandundu ozala na équater ozala na lobumbasi biso nyonso tozovivre baprobleme oyo donk eza koloba lelo eke bakonzi oyo bazosunga biso bakonzi oyo bakotia biso loboko esengeli to aompae bango esengeli to akompagne felix antoine cisekedi esengeli tótyai lobɔkɔ mpo tomona boni bitumba ekosila 2m mpo alor ya makambo oyo tolobaki tokolobela lelo tolobela nan bombardema oyo ba frdc basalaki nini ba frdc basalaki bazokontinue kosala biloko na kati ya bitumba bazokontinwe kopesa oyo esengeli bápesa na kati ya bitumba bazokontinwe komuyebamayo na bango na kati ya bitumba pour suite ya baafrontema wana tozolobela oyo esalemaki na dimanshe oyo yalobi ba frdc basalaki babombardema liko ya likoló ya bam23 ba m23 oyo ba bandimaki te makambo yango soki esengeli ye elobama me tólobela naino 2me point oyo ezali e, koloba rankontre ya guimoandia vita na jean pierre bemba bakutanaki lobi ministre nationale ya de defense oyo abimaki na ministre euh, oyo akɔtaki gika bongo mwande ya vita nouveau ministre oyo akɔtaki bakutanaki euh, lobi euh, balobela situatio oyo eza seciritare na kati ya province ya nord kivous euh, pe euh, na kivous kotoyo makambo ezosalema mpe baintensification ya ba bakomba mikolo oyo entre armée congolaise na barebelle du123 baorientatio ya ba stratégie epesamaki na ministre oyo akɔtaki ndenge basurce oyo aproche ezoloba eke bazalaki e ba, na bango mibale basololaki likolo ya wa makambo wana basololaki likolo ya biloko ezoleka na kati ya mboka na biso bazalaki na partage donc ndenge bozutan na baimage akendaki komona ye basololaki babetaki masolo likolo ya makambo oyo ezosalema baorientation yo eyokanaki defi monene ezozela gika bongo mwande ya vita oy bitumba ya este esengeli eleka nini ndenge nalobaka banome oyo lelo ministre eza bien batya oyo mokonzi lelo eza bien bayebisi yo lelo eke makambo oyo esengeli esalema eza nango bien mei motuna etunami lelo koloba eke eske bitumba oyo ndenge ezosalema ekosala lelo eke gimwandi ya vita ye mpe asala atika pasage na ye uh, na e, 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 likolo ya makambo wana donc eza koloba eke asae uh, pasage oyo ezosalema eske ekosala makambo oyo ekegi mwandi ya vita ye mpe ainskrire kombo na ye pourke eyokama eya eloko moko ekomeli biso pandaki toza na platea ya e, kongo live televisio koza eloko oyo ekomeli biso oyebi ndenge boyebi boyebi ndenge boyokaka eke

parmi les ga akiso chanse bino bolandaka congo live television boza beni boyebisanga mpona nini nalobi eloko wana ya desinformation ya solo oyo bozwaka awa oyo bokozwa place mosusu te oyo atietembe natie mosapi nanga bakata mei bainformatio oyo bozwaka awa eza bainformation oo bokozwa e, ba, yer te pandake toza endirect boye koza bainvestigation mokomoko tozalaki kosala edencoup les informations ekwei pandake toza meme andirect epuis moi je mdisais dautrefois tokozongelango lobi mai come badétail dejà eyei avec précision tika nakabela bino kaka bitumba lest de la république baanger ezosalema lelo makambo ezosalema boyokaki keno samu rdc sadec oyo ebengamaka na lopoto ekotaki bitumba bakotaki bitumba bitumba oyo bakotaki ezalaki jdi sadeke lance baboe nea ba ba ne babombe meis ns aret sir vyeselmake sadek elansaki babombe na investigation biso tosalaka tokotaki na mozindo koyeba e resultat ya babombe oyo sadek esalaki eza nini ce quoi le résultat ya babombardement oyo ya frdc le rebel ne moucommuniquera jamais le bila mai esengeli biso to zoi risque wana de venir vous informer même ce qui se passe dans le compte de l'enemi c'est pas moindre eza moindre te eza motéma ya ba compatriote oyo ezo animer biso etpuis vous allez comprendre avec s Et ça m'a quand je même bougé, je jamais. Blessé, Bazalaki, 75, Du cas de l'ennemi. 75. 75. Zomite, 75. Oyo Bakoufa, 65. 10 de l'ennemi. Lieutenant-colonel... Des forces spéciales, RDF, Yepa Oui, c'est qui spécialisait. C'est lui qui conduisait les opérations. C'est là qui Donc, y a qui des là Yepa co mais nanga Maintenant, on va jamais dire ça. La Rouen ne va jamais communiquer ça. Mais sachez que du camp de l'ennemi, baso sila Et je reviens maintenant, avant de continuer. Je reviens pour ces gens qui disent. Mais les M23 sont en train de mourir, mais les FARDC n'avancent pas. Est-ce que vous arrivez à la guerre? Tout Qui t'a dit qu'ils n'avancent pas? Vous avez l'idée de villages, de localités, de secteurs, de groupements que les FARDC sont en train de récupérer à Massissi C'est nombreux. Esa et Belé, Le village Belé, c'est si est qui n'a pas beaucoup Bah là, Arutur, là on n'en parle pas. Parce que Routourou à 95% était déjà dans le met des rebelles. Aujourd'hui, ce n'est plus à 95%. Aujourd'hui, tout ça déjà à 60%. C'est-à-dire, ils ont mis ça là, ils ont mis ça là. Les sont ils sont en train d'avancer, je vous signale. Ils sont en train d'avancer. Ils sont bombardés, ils sont en train, avancer. Sont en train, avancer. Sont en train avancer. 75 blessés. 65 oyo oh bakufaki lietna moko ya force speciale ya rduf kagame tika tika ozobumisa bato na yo pamba jelei di lautre fois eke eh, il va se rendre compte ke okomea koya mirendre komte ke otikali yo moko na bato ya kodefendre oyo baza te ozobumisa bana rwanda bazokufa pamba eza bila oy ya bombardeme ya artillerie ya sadec contre ba m23 bato bakufaki bato bakufaki 65 ce boku 65 personne baza ebele baza ebele wana eza unité combien unité oyo eza spécialise 65 personne peue faire la guerre et désinstabiliser un pays bazwi kapitale bazwi nini voila bazosila na zamba bazoyaba angrais chimique yango outre source adela ya oyo eyebisaki biso boye bazokunda bango don bakundi bato ebele bisika moko bazokunda bango na masisi kongole place ozali yebaki frdc ezolonga menuna lopano limite ya se point tokokende mosika mpo toloba eke bitumba oyo ezosalema lelo ezo le esengeli biso mpe totalela bakonzi toyebisa bango nini ezokende liboso te odela ya victoire odela ya monte ya pwissance ya frdc totalela bakonzi na biso tokotela makambo yamboka, eza oli kambo nabiso. Soyo pas distress, s'il vous plaît. makambo na biso. la yango. Et pi tokolonga bituma. Voilà donc depuis la semaine Oyo. Eza marqué par ces informations à chaud et le bilan y'a y a pas résultat, de résultats à Makamba et faire de ces basots ça là à ce début de la semaine là nous basots on a besoin de bisoté que nous bandi à kanya bayonga mais toutefois bas signaler bisoté bitemba et bandi que nous nous reviendrons ici nous n'hésiterons pas de revenir pour vous donner que le vrai information matin de dimanche naba so sebalanda qui bisoté nous colo moalelo tolobi kambote que nous bon début de la semaine à vous Bonne journée à vous, j'étais Youssoufou, Kibingila, David, journaliste d'investigation, je dis à demain pour d'autres actualités.